Mbote bandeko na biso, il y a grande famille africaine, en particulier famille congolaise. Ngandeko na bino, Maman je dénonce. Na ye lelo pona ko sala vidéo oyo pona makambo itali mboka na biso. Ya solo na moment oyo tozali nango oyo akoloba te azandoki. Peut-être ba voix ya kolobela ekoki kozanga biso, mais ba oyo quand même baza makoki ya koloba il faut toloba. Voilà Maman je dénonce lelo na ye. Na kolobela kaka likambo lelo etali makambo tozomona. Makambo tozomona lelo situation mboka na biso. Ata ko biso bato toza mboka o babengi mboka ya mikili ya poto elongoli biso eloko te kozala congolaise bandeko na ngai. Esala nga pasi na yoka mawa mingi tango nazaka na milieu ya biso ba africain ozoka vraiment mutu aza na ye. Donc disons comment na roko bango azana ye choqué te na makambo ezoleka na mboka na biso. Na mitu na nga mona bien skaza kaka congolais, il y a des doutes aujourd'hui hein. Lelo vraiment ceux qui mutu mso azoloba il faut otala ye bien olobi otali olobi skaza congolais ou bien azani noir américain à se transformer na ye. Parce que so za congolais, il faut za congolais conscient aujourd'hui. Na pesi vraiment ndeko na ngai balia ngando o azoloba ba congolais conscient na koti na politique te. Mais il nous faut congolais conscient. Et ndeko na biso ni koma yengele alobaka pe mingi Congo normal. Parce que ce total les gens makambo belé ezo marché bien té donc ezo boîtier. Il faut de béquilles, ba béquilles yango eza banal eza biso mo bala mboka. Bandeko na nga toza na complexe makasi biso ba congolais. Surtout a na poto. Ndenge biso mo toloba mawa plan. Congolais so sa komi na ye na poto esili. Makambo ya mboka etali ete. Menga azo mituna oza awa na mwasi na bana. Ta mosusu oza awa na mama na yo. Mais famille mobimba te eza mawa mingi. Donc eza lokola colonne vertébrale ya nzoto ya moto. Les colonnes vertébrales c'est le Congo. Mboka na biso. Soki yango eza bien te au mona moto agogumbama au mona moto osala be donc il faut to lutter mboka biso ezala bien parce que là on nga na remarquer bato baza complexe mingi kokoma na poto eza kokoma na paradis te bandiko na nga en tout cas là ezopesa pasi yango eza kolakisa quelque part les gens sont complexés anga na koma na déjà na mikilien anga na bala na déjà mosa mundele ya dans makambo wana etali ngate mais so etali yo te bongo etali banani. Makambo nyonso lelo tozomona ngai après ba étude on a sali na moi mibu o ya mikolo nzamba pesinga na sena moi na lolenge na tangeli moi moke na lolenge na yoki ezali faute na biso moko. Pourquoi? Parce que à l'époque déjà à l'époque ba ya na biso nyonso nga nazali quinoise né grandi développé. Donc pour vous dire que et naza âge naza nango lelo je peux pas dire mon âge à la télé mais émission musu je suis obligé de dire pour bato ba mona te que ye aza mona mukazi yango wapi ba ya na biso nyoso susi na bango zaika ba ya poto pona nini bato bazali ko beta masolo a poto soki muto aye poto masolo na quartier alors etinda kindengwa et ndako nyoso tout ezalaki à mesure ya kotinda bato ba ke na poto mais loko ya koyeba te ezalaki bozoke na poto kosala nini. Et aujourd'hui quel est le résultat? Nakanisi ba vidéo lelo ebandi koleka omoni résultat ya bato bayaka poto leo wana biso tozala no bana mike soki aye na quartier akobetaka lisolo ya bilamba akobetaka lisolo ya Tour Eiffel ba discussion baya mosu babunda o lelo oyo moye totanga bakombo eza te eza soni. Mais les wananga nazaki mwana moke. Les wananga nazaki mwana moke toyebi bayaya na biso, nga na mwana lemba. Toyebi bayaya na biso. Mais tokuti pe bango basali pe loko te, mawa trop. Eza kaka mokie ba évoluer. Mais s'il faut faire la différence, na bato batika ki na mboka, na bato bayaki koto. Bao ba kofinga ba ofinga,
mais bao baza conscient bakoyeba ke on avance en reculant. Donc yo kanisi ke ozo ke liboso alors que ozo reculer. Vraiment eza mawa mingi na leli mai na miso tozo sala politique te. Tolobi biso tokota na makambo oyo lobi soki mboka ekomi na kimia makambo ebongi, mais il faut pe tozala na bato baza na réflexion. Il faut tozala na bato baza na réflexion. Eza te ke bato oyo bakoyela biso ba tête vide, eza te ke bato bakoya ba parvenu, eza te ke bato bakoya bazoyeba te basala nini, on va tâtonner. Non, ce qui est fait est fait. Na ligne kokota polémique ya politique te, ce qui est fait. Mais et le komoko epekisi biso te tosala mieux. On dit ça en français. Et le komoko te. Donc il y a encore des choses à corriger. Bino mombo monaka. Comment est-ce que tant to kendaka biso bato toza mboka ya awa na poto. Yo kana déjà mbeka mwana poto. Ezaka déjà complexe bande onanga. Est-ce que yo botama na poto? Te. Donc po yaki poto, okomi komi benga mwana poto. Eza mawa trop. Mi benga ta mama ya poto po vanda ka. Mi benga ta tata ya poto. Mais au moins mutata ya 70 soka oyebi ke mwana poto azalia te wana eza makambo ya kala. Toza obenga bino ba ex. Ba ex eza kaka te bato bakozana polémique na bolingo ex nanga te. Donc masolo kala, il faut to balayer yango. Oye na quartier, meme na batu, et loko ekoki ko développer ba jeune. Mais yo mema bilamba ba Weston, ba miyake, yo kana niveau na biso. Ti lelo tozaka ba Weston, ba miyake. Et personne ne connaît ce qu'il y a outil poto et loko liboso ka vieille. Pesa ka Weston wana. Yaya, pesa na perico wana donc tozaka ka na ba futilité. Jamais kutu muta otuna aïe ndengo za kuna formation nyoso sali pas du tout. Voilà biso nde batopesi image wana. Pourquoi na lobi biso na mitie na kati? Parce que tant tozo kende na Congo ezaka Kinshasa te tozo ba partout. Olingi baye bayoke okoma mundele mawa tronde bonangai. Mundele yani ya poso ou bien ya mentalité. Nani yango oyo asakenda na famille avandisi famille ba nièce ba neveu azoyebisa bango paso ezaka na poto, mais il faut leur dire la vérité. Il faut leur dire la vérité que moi là-bas je souffre. Moi là-bas je fais le nettoyage. Moi là-bas nazotanda ba mbeto. Moi là-bas je fais ceci malgré nazo aider bino. Lisolo ni ko beta maté. Ote wana sa makamba ya bana poto basalini. Toza mboka moko. Bamboka mususu pe diaspora et salamati. Est-ce que botuna diaspora na bango et se comporte ndenge moko na diaspora na biso? Oh soki okei même na quartier, il faut bato bayeba ke oye. O changer bilamba 3 fois. O komema ba bijoux minene. O kotia ba fara jule ko oza un problème. Ba si les comme donc comme le roi moi popia mukolo et lobi waze quoi. Mais non! Oyebi ke epesanga pasi na uti Suisse na ke Kinshasa nazotambula na epai o nga na botama bandeko nanga na kuta pena garçon moko abengi abi o. Mais bayebisanga okenda mikiliti. Ngabi mais oui. Oh. Donc on est aux ans pena uti mikili. Ngabi mais oui. Oh. Mais bon, ils n'ont rien. Na comprendre pourquoi. Parce que nalata ki robe nanga, nazaki na quartier nanga, nakene kotala baninga nanga, nalati nanga lipapa, et c'était difficile, moni mentalité to pesi na bato. Donc il a fallu na yana jeep, ngamo naza na volant, nalati ba bijoux, do ba matifi wana eza ba biloko akala. Omoni sikoyo to koyebisa bana kini. Soko moni mutauti poto ayena ba biloko ndenge na bobenga ex mutakala. Donc mentalité za yango ya kala. Po ana poto batambula na bango ndenge wana te. Pona nini ana poto esika o bino bozo copier mindeli. Botambula ndenge wana te.
Ngana mona na bansela na ba shop, muto aza très simple na la gomme azokota na micro, na leader. Mais so comme na Kinshasa li papa moyen te, ozotamona ba buti. Boniko, bo pesa na ba tupe baza kimiati. Na Kinshasa yo la ta buti nde na moyo za na Kinshasa. Omoni ke nyonso la ni extravagance te, ba ex pardon bolimbisa biso to lembi. To lembi. Bato batika na kin, batika na bango na enfer te, suis désolé. Batika na enfer te, bo faire croire na bato te ke bato batika na kin, batika na enfer te. Et ça kaka situation au pays zo traverser lelo, o biso o toza so toza ki batu ya ba congolais conscient. To linga to ça là, travail à synergie. Toujours travailler biso tozali pour biso tozala na ba outil ya communication et ça que communication c'est comme ba moto zo e ba makamo en avance ndenge bato ba politique disons bato musu bazo bunda ba lobi ke bana poto bazaki na raison bazalaki na raison parce que pourquoi parce que au moins communication eza ndenge mususu ke na Kinshasa combien de gens batala ba YouTube combien de gens baza na information. Pourquoi? Parce que méga pose problème. Donc biso bato tozali ato facilité bandeko na biso baza sur place tâche. Malheureusement tant ozo kenakin kuto kende matu vu pour quartier mobimba ba maman nyonso bayo ka motema passe bateka ba demi parcelle na bango batinda bana na poto. Mais kotinda bana na poto bandeko na bo beta appeli solo bien. Otinda ye na poto yesani. Aviva ndenge ni. Ceux bato balobi o bafingi bato te la réalité. Na Congo wana so moni mutu aso futela ndako eza asala kazo futela ndako mais a social azali azo s'occuper la bato. Donc quand même moi les Cambouans il faut boyer ba kenyo ba o bazo bunda na terrain bazali quand même bato ya ko féliciter ngaso na moni lelo ba king na moni lelo bato disons ba mère fille mais baso sepelisa ngai et puis nga courage na sala vidéo. Mais yo koke na Kinshasa kaka bilamba masolo ezangi mutu na makolo omemela batu ba histoire ezangi mutu na makolo so pe ba yepe sur place ba vérifier mawa plein tant ba robenga boy nani maman je dénonce okenda na Belgique okuta mutu boy boso beaucoup de qui voit okuta kala barabara kasi mema ina ndaku na oti mawa. Donc na Kinshasa ko so okuta na muninga ozana complexe ata mukete a le bano bon ya na ndaku nakanisi bandeko nanga to ko filmer hein il faut te filmer bandaku oyo bato batika banyata ta potote mais asali ndaku oyo yozola na ndako mundela sala ya ba carton ba triplex ba bebele to yebila msu mbeto eza likolo kuna mutazo mataboye bino nyoso bozo yo kamena Kinshasa te. Donc baninga na biso batika na enferté et lo kana nina beta c'était lelo yangwana botika ba complexe na bino ba ex au moins la poto atanga au moins la poto biso toza bana poto elo côté parce que sali elo te na quartier na bino toza otuna au salani bando kenda poto ta musupe na famille pour sali no peloti mais moi na poto kaka pozo vandawa ba opportunité eza a pour na yo moni ko komini paradis. Est-ce que l'Europe c'est le paradis? Avec Corona on a vécu et ça paradis hein. Donc bandeko nangai eloko lelo la beti c'était zalito tika complexe biso bana ya toza pardon biso bana te parce que ngaku na komi bengata ni mama ya poto jamais na komi bengata ndeko la tata le na zaki na Kinshasa so ba ebisi mais yo zaka suso atenga bien na déplacer na zonga na ye parce que je suis chez moi je me sens à l'aise mutu moko te akuwanga na lelo ke on est mieux que chez soi. Donc bao batikali na limite ke lelo to contester intelligence ya bato batanga na Kinshasa. Mon fils étudie en Europe, même ba politicien ozo kabango, mon fils étudie en Europe, ma fille étudie en Europe. Oui, étudie en Europe et après Moussania ça. Bon, yebisangai, ton fils a étudié en Europe, ton fils et ta fille étudie en Europe, quelle formation d'abord et puis les lois en nani, baza combien na communauté congolaise. Baza combien oya ngo batanga na poto kopesa kaka bala na biso pasi soka yeko tanga na poto te azomi mona te non. Moi je salue l'intelligence ata soki te partageant na bango même point de vue lokola moto lokola Christian Bosembe soko Hollande c'est un homme intelligent atanga na poto te
Maître Mayengeli, attends la potote. Hein? Bafio, baso bunda, bato de quoi Madame Christelle Voanga. Vraiment, ce que yoki est, mon sang a posa, ya kozala ndeko ya ndeko wana moi aussi. Donc, oso sentir que c'est bon. Baza est belé. Hein? Ba inagosi, l'Assemblée nationale, azaki journaliste, mutu moko ta ko contester mayele na ye, atanga na potote. Donc, valorisons Mboka na biso, malgré le peu qu'il y a là-bas, Dieu nous donne encore la grâce d'avoir quelques têtes au plus bas bima. Bazali. Nakati ya Bible batuna ki ba biske ezata na mwa côté o kozala na foi pour que Nzambe a sauvé Mboka. Baloba ye moko, baloba ye 10 000. Attends les autres là, c'est vrai, la majorité c'est déplorable. Mais en particulier, il y a quand même de valeur. Ndenge na tangeli binoana. Na sepelaka mingi na ba argument sur la tali ndeko Peter Tiani. Sokolandi ozo sepela. Mais c'est Daniel Saf koloba ilo côté. Donc on reprocher oh ne qu'on reprocher la politique. Mais ceux qui ont l'allié ils sont que ça va. Bon, yebisanga atangi na poto. Azwaki bourse mon colonini po bino mombo yebi ba bourse wana ezaka ndenge ndeto zo déplorer yango. Malamu soki bana biso bazo ba bourse baya a bazo mayele bazo ngala mboka po mboka na biso ezala bien to réunir ba intelligence wana nyonso to boyite bato musu bazali a mais bato musu so batikali kuna travaillons de pair de main donc il faut tous en avoir ensemble mais bino a bozo ignorer bato bango kuna pe na stress wana bazo finga pe bino bana pote le côté nyonso wana nini l'ennemi alingi kaka a divisé pour régner. Te mbalo tolobi to zoli bino maele. Mbalo tolobi to lingi susu ma congolais complexité. Faut te décomplexer poto. Faut te décomplexer ma ramnyoso. Moi je crois que ma valeur ou mingi ko bimaso mutazangi complexe. En tout cas bande bonanga po na lelo o nazaki na hoya ngwana po etonda kingai. Etonda kingai. Nabi mais comment ça? Ok, ndila bozo mona ndeko na yo moko africaine. So kaza ya mobala mundeleko, ye moko donc azo vimba ye moko kwa soso, azo vimbisa mapapu. Pour la ni aza mobala mundele mais trop on connaît quand même quelque chose. Mobala mundele entre guillemets quand même ça va hein. Ndeko na biso mutu mwinde so kaza ya mosa mundele, ozo moneka donc azo se sentir supérieur mais non. Complexe na photo longolango, ndeko lumumba lobaka déjà bandakala. Au contraire, moi je me sens belle devant une femme blanche. Et le côté, Mobala Mundele quand même entre nous. To comparer Bamibal Naïso à noir de peau, les peaux dures là. Entre nous, on se connaît. Donc il n'y a pas match. Comportement autour kobele la lelo ya mabe ya bande kona biso ya ba africain mais ba bindele pe bazala na o ya bangoti mais bon tout la pe ba o ba vivre na bangoti on connaît quelque chose on va pas se cacher quand même bande ko batikali na Congo ba ye ba pe réalité parce que biso nyonso ezala ki ba fantasme ezaki makambe belé mais quand tu arrives sur place la réalité n'est pas la même chose. Voilà donc ngande ko na bino je dénonce bozako yamba ngai na ba vidéo na bino ba o basa na réflexion to bakisa makanisi ba o basa ba suggestion ko sala pour l'émission en tout cas nazali disponible à pesi bino numéro nanga o ya lingi ko joindre ngato discuter sur un sujet ou bien pesa ba remarque de l'émission ou bien za makamba o bakisa en tout cas nazo utiliser numéro nanga 077 plus 41, merci réalisateur Nanga le dit plus 41 77 505 82 1 1 Nazongeli 0 plus pardon plus 041 hein, donc ils a Suisse quoi donc plus 41 ya malembe pour vous comprendre bien. Plus 41, 77, 505, 82, 11. Merci. Na pesi mbote na bino nyonso grande famille.